Ekoyinda, botuninga te. Bana Poto, site ya sike ye. Kilongo TV. Yoka Kilongo TV. Bosabone ebele. Kichaka leri nyonso kichaka. Mopepa sika, tolingi mopepa kala te. Mikolo so olingi osabone, obeti kaka point point point. Kilongo TV, Kilongo TV. Bobeta be, bokoto be na YouTube, bobeta be Kilongo TV, mpo Kilongo TV bokomona maijani wana bakataka te. Ngonga nyonso bokomona maijani na Kilongo TV wana. Nouveau ne, kasi aza grand grand nani. Kilongo TV, oh, Kilongo TV, oh. Kilongo TV ezene moko ebotami, eza moke kasi avimba na kati. Kilongo TV, bokomona makambo ya minene minene minene, mpo ye asalaka bavi koleka bato nyonso. Kilongo TV, bijou, bye. Mesdames, Messieurs, très chers internautes, amis de Rabi Mavinga, vous qui aimez mes vidéos, vous qui aimez les artistes et comédiens, meilleurs vœux à vous et bonne année à vous tous. Et c'est pendant cette période de fête que je reçois pour vous les artistes et comédiens avec qui nous allons parler. Ils vont présenter leurs vœux, le meilleur, et à tous leurs fans, à tous les amis. Et puis nous allons parler de la mort de Chico Pouloulou, cet artiste et comédien qui nous a laissé. On va essayer de parler des sujets d'actualité. Je reçois pour vous cet artiste et comédien vraiment de renom, lui c'est Mayonnaise de Chituka, Yamayo, qui est à mes côtés. Bonjour, meilleurs vœux, Mayonnaise. Merci beaucoup, Rabi Mavinga. Bonne santé. Ouais, Nangola Nzambe, ça va. Mayonnaise, toza esengo koyamba yo. Deya toyamba yambaka yo, tosolola losolola no makambo ebele ebele, explika biso deya carrière na yo. Mayonnaise, théâtre mpo na yo ozwaka yango nini? Théâtre ezala nini mpo na yo? Théâtre mpo na nga eza passion, eza mambo eza makila, eza inné, eza vraiment inné mpo na nga. Donc naza vraiment artiste quoi, ama naza artiste. Et quand est-ce que omilobeli eke oza artiste? La première fois ke na donc ntango namoniki no nakoki nangomona mama nasalaka, tout le monde basekaka wana na banono, naza na mwana moke, so nasali kaka bato fo baseka, so nakei bato fo baseka, to nakoki mpena banchiki nasekisaka chiki mobimba, mais la tête ezali quand même quoi. To ezalaki mpona comprendre ke non, eza vraiment makambo na nga, yama na makila na nga, yango nakomotiango ekomi professionnalisme quoi. Osali mbula boni na théâtre? À l'écran na TV depuis 1997 ti lelo, calculé. Donc c'est toki 2020, ça fait ba 23, toki ba 23 ans. 23 ans déjà. Wana la télé, mais na libanda boye tobanda ezala banona nde ba 93. Oh, dema bamvula ebele Mayonnaise aza na théâtre. Comme ça nayambi artiste moko, natuni na bi okolinga mwana na yo asala théâtre, abi ya olinga te, parce que Mayonnaise, ndenge osali théâtre, ndenge omoni théâtre, olinga make na mboka na biso mwana na yo asala théâtre? Soki eza azolinga yango, na kolinga, mais na koencadre. Soki alingi asala yango, je vais accepter, mais na koencadre. Na kolinga ata koya na balibulu oyo biso toza nango na kati quoi, oyo bato bathéâtre mingi bazalaka nango, na kolinga ata azala. Mwa mabulu eza, bato bakota. Mabulu mpe ezala mwa moke, mais na kopesa conseil: il faut okende boye, il faut ozala boye, il faut ozala. Soki atelemi kaka nasalaka art, opekisi eloko eza te. Mais na yo moko ke mwana asala théâtre, apparemment tu n'es pas vraiment d'accord. Non, je suis pas d'accord. Mais pourquoi bozolingaka te bana basala bathéâtre? Mpona théâtre yango makambo ekomi ebele, makambo Rabi. Donc eza bien, mais eza na badifficulté mo ebele, mais lokola biso deya tokota deya na libulu, tokeka ti na suka. Ok, Mayonnaise, tozolela, toza na pasi, monde culturel, monde ya théâtre, touti koperdre moko ya baninga na bino moko oyo mikolo bozali kotravaille na ye makasi na bagag na chaîne YouTube oyo bafilme ene osalaka, Chiko Pululu. Chiko Pululu atiki biso, akufi. Jour wana tozalaki na yo na epa na bango, toketi na morgue, okotisa nzoto ya mowei na morgue ya cinquantenaire. Ah, tu n'arrivais pas, tu avais vraiment des larmes aux yeux. Tu peux nous parler un peu de Chiko Pululu? Qui était Chiko Pululu mpona yo? Chico Pululu, pour moi, c'était un frère. C'est un frère que j'aimais beaucoup. Tololingana mingi quoi. Tolobingana ba mapasa. C'était un frère pour moi, un grand artiste et comédien mboka na biso Congo et dans le monde quoi. Ayeba ye mosala na ye comme il faut. Abandaki place, abanda carrière na ye, makambo ne nyonso. Mais ntango akomaki mwana babese oyo banda otourne susu te, moi nabengaki ye ndeko na nga quoi. Nabengaki ye ndeko na photo travailler à partir ya Patrick Mbuya oyo aza kolo chaîne na biso Congo America. Yando loba mayonnaise ngai nka boza na pululu bo bosala eloko moko bino mibale forte kwa aza susu te, bosangana. Nga namonaki na bino idée ya bien wana, c'est pire nga. Mboya abenge bango bosala gag moko, tocréer yango comme le gag de pululu et mayonnaise. Yango tobandaki yango, tobandi kosala yango de une année. Yango oyo tosala yango, pulu pa déjà azongelaki succès na ye en Europe, partout na Kin, ba Brazzaville tozokende. Ozali mwa coup de pouce mpo na yo ke moninga na yo siko pululu azongela. Omoni, azalaki na succès moko, soki azalaki vraiment na succès moko vraiment ya likolo makasi. Ntango asali baisse, nga na olinga te ke namona masa na nga kaka bongo akita. Nga mpe ye mosusu mpe ezalaki mpe ye azalaki lokola nga na oyo kumbasi na nga, abenga mpe mayo nde nini amata nde nayebeli, nde nayebeli Shiko. Donc yango moni nga na bosala tout masani remonte mpenza, basalaki aremontaki vraiment makasi. Eye okóma mambali oyo vraiment eyo nde olekelanga makasi. Donc nanomona ngo eza sous na sens te. Ok, Shiko est parti, alalaki kaka, apike crise. Shiko alalaki kaka, apike crise, naomona ngo ndoto. Donc po sebe na mo akufa, tozalaki na ye awa, tozalaki na ye atondo tourne kaka kiti oyo tovandaka, ngai ye pela ye baleki na ngai, tovandi bamaviokeli balianza, tovandaka kaka na bakiti oyo, tobandi koseka toye, tovandi toseki, tobandi 11, bobongama tobanda, tikani totana bafilme te, tobanda. Azalaki ma à bon état, problème te. Eyokoma mpe toyokani mpe bayaya lundi wana tokobanda tournage, obandi mpa modero trois gag, après mpa na nga nde tosala biso ka 5 gag. Bon, c'est bon, c'est bon, kitoko, asepeli mpe kutu pour de message mpe ya kozwa toyaki message mo avant ki bakobengisa biso mpe, babengisi biso mpa Mama Olive, tosala bavue. Nde bomesana bokenda ba Mama Olive. Nde tokendaka. Mama ke nous saluons Mama Olive Lembe. Na salue mpe mpasi azali. Yango mpe tokoma obenga yo mayonnaise Lembe. Anaka selo bamaster bapesaka pesaka nga, mais naboya yango te, eza mpe bien. Ya mayo Lembe. Nde babengaka nga, nasepela nango mpe, c'est bon, eza mpe mabe te. Nde balobaka na bango, babengaki biso epa baintendant ya Mama Olive, tokende na pululu, faut tokende. Mpona échange de vœux. Échange de vœux, tokende na ye Kingakati. Vraiment, Chico était très content, c'était pour la première fois babenga. Yo mpo sepeli obi, ah, je fais quand même un travail. Po ye mpe anolinga kaka don baki akende mpe amanga babengaka te po ani po jour mosusu mpe tovanda boye, mpe tovanda boye, mpe akenda mpe kozwa mbongo. Biso tozalaka te, tosali tokenda Dubai, epe akenda, babengisa ye mpe azwi mpe mbongo, amona ye mama te. Mpe mbongo ando sepe nga fona mona mpe kaka mama Olive ando sepe. Ntango babengi ye bongo, il était très vraiment très content. Ode bosepela okutana na mama. Oh, aza mokonzi, azalaki mama mokonzi te, la première dame honoré, omona ye te, eza koka babengi so mpe bamama Denis, omona te, eya na sens te. Vraiment, ata yo oyoka bien ti okutana mokonzi, okutani mana papa Kabila, okutani ne boye, okutani na président Tshisekedi, Faci, eza o ndeni, eza grâce. C'est pas tout le monde okutana bakonzi, eza grâce ya Nzambe. Surtout baartiste comédien. Surtout biso oyo okutana bakonzi, esalaka bien. Vraiment, il était très content, babenga asepeli, nasika esepe mwasi na ye asepeli. Bon, ya mardi tosala nini? Tokende. Tokende, mais lundi towana nini na bulu sikokufi ya alors babeti nga libanga na motu na nzete, moto abando refi pa mona moni ete. Sikoyo wana ntango yo ozokanisa bokende na Shiko Pululu, Shiko akufi, mayo n'arrive plus à supporter. Mais après boke kaka, boke na bino kobina kuna, boke kobayeba boki na bino, bosali feti pendant ke moninga akufi. Non, tozala bien rabi, omoni, soki Shiko azalaka vivant, Shiko mpe alingaka ya. Shiko vraiment alingaka ya. Mais mardi yango boke quand même. Te, tokendaki so mardi te, ta ezalaki mardi, tokendaki so mardi, totoki jeudi. Ah, bochange date. Po bakali date mpo talaka akufaki lundi, bino bokende kuna mardi, non. Maman Olive apusi babino bokutana kaka jeudi, bomonana, mpo déjà basalaki programme, bajournaliste, bato ya théâtre. Donc bato bazalaki mai ebele, tosala échange de vue ndenge ezalaki. Bokabuli mpe mawa wana, bocompatir elongo. Vraiment, nazoloba bango, ezalaki clair. Mama Olive ayokaki mpasi moko impossible. Mpe avant banda discours nalobaki yango, toperdre artiste ya monene, Chiko Pololo. Donc tozwa yango na ndenge ya mabe te, tozwa yango vraiment na ndenge ya mabe te. Tokendaki kuna te mpo tosepela so mpe ndenge nini te. Mais c'est ce qui se dit maintenant. Ça se dit que vous boke fêter, boke kobina pendant que boza na matanga, boperdre moninga. Omoni, Rabi, toboyi, toza na matanga. Shiko, Shiko aza ndeko na biso. Eza motu nyonso takendaki kaka mpona toya tobina, non. Ezalaki échange de vue na mama. Donc mama Olive mpe ndenge azalaki wana, azalaki na bapasi moko, bamoni moto abengi pour la première fois. So natali baimage wana, omona ete ya mama Olive ndenge azalaka te. Ndenge azalaka vraiment, azalaka chaud. Azalaki bongo te, azalaki bongo te. Azo ye moko aza na pasi, mais azomeka koréconforter bino. Soki te, bozalaka, bozala makasi, ezali vraiment, ezala bien. Ah, même tozalaki wana, mais omonaka ke tozalaki na bapasi moko boye, na bapasi moko, toperdre ma ndeko na biso ya monene na kati wana. Vraiment, sikoyo omoni bapolémique elingi osala ebele. Soki lelo nalobi, Rabi, soki lelo oyo sikoyo tokendaki nile mosusu ta mardi, tofêter ensemble nde tozalaki, jeudi le mosusu akufi, elingi osala ndeni? Abe makasi. Bato balingi bainterpréter ndenge nini? Nzambe na lolo azwa lokumu, Nzambe na lolo azwa lokumu. Nga na osenga bato bayina bandeko na mito, tokenda kosala bavœux, bayina te, parce que ezalaki déjà programme. Shiko mpe alinga azala. Shiko mpe alinga azala. Donc eza mawa. Oui, ça fait très mal, ça fait très mal. Chico est parti. Et namonaki bosololi mpe mpona programme yango ya matanga, koma bosala baréunion e nini bozopréparer baobsèques na ye ezala. Bon, nani boannonce te, parce que boza kaka na masolo yango. Ouais, tozalaki na masolo yango. Lobi tozalaki na papa Masumu na papa Kwedi, balobaki tema bazwi programme ezala après bafête ya bonne année. Bafête. Parce que ya le mosusu bosali matanga, mosusu bana bafête, esala mingi, ezala après fête ya bonne année, ekozala bien. Donc Pululu atiki famille, Pululu atiki bana, et ça fait très mal. Vous pouvez contacter les artistes, moto bwana confiance na ye mpona makambo ya Pululu. Peut-être pour les informations, vous voulez contribuer, n'hésitez pas et contactez mutu oyo bomoni ke bwana confiance na ye, oyo ya mayo, oyo ya mode, oyo je ne sais pas qui, journaliste, comédien, bomeka kocontacter mpona kozwa baprécision. Biso na bavideo na biso tanopesa bino bainformation nyonso concernant Chiko Pululu. Et un mot na bandeko oyo nyonso basalaki réflexion na sens moko négative par rapport ya sortie na bino wana. Donc vraiment, na ainsi na expliqué Chico azalaki mpe parmi les nombres bato bako kende kuna kosala bavœux. Il était vraiment content, il était vraiment content, mais eza moka na Nzambe nde ekokisami. Mpe dimanche wana azalaki, babi ayaki mpa na bango na Kitambo, vraiment ya kosepela. So nalandi ve Zoro Mabiala, so nabosani te, alataki babengaka nini, neti elo omonti mwa soutien boye, azoloba o ezali problème mwa ya lupangu. Ye azwi bainformation vrai, ezali problème ya lupangu. Shiko alobi bateka lupangu wana, asigne yango, esali bongo. Je ne sais pas, moi j'ai pas eu cette information. Zoro Mabiala, les news ozwaki yango wapi? Shiko azalaki na dimanche wana, azalaki vraiment na Kitambo na ntongo ti ba 20 heures na mwasi na ye na mwana wa moke andoka mwa bien te. Bazalaki wana, akati suki po ebeki wana na tournage lundi. Azalaki vraiment bien, mais nayebi makambo basololaki na famille. Mpona Zoro Mabiala, okoloba nini par rapport à bainformation azopesa? Moi vraiment, j'ai pas l'information sûre, mais kokufa kaka boye ya Shiko, abeli te, naomona yango mpe un peu étrange. Mpo na nga, naomona yango mpe un peu étrange. Monstre te, monstre te nde Shiko azalaka, monstre te. Aya mama ye na butu apiki crise. Toza na miso minei te. Moi, je ne comprends pas, nayebi te, naza mpe ndoki te mpo nayebaki soki mpe nini ezaka. Nzambe nde apesaka, Nzambe nde azwi. Chiko Pululu, molimo ne epema na kimia. Merci beaucoup epa Fiston Basende, FJB Fiston Basende, merci à toi. Merci Dominique Kiele et joyeux anniversaire par Fabrice Nteka, les boss américains. Joyeux anniversaire Fabrice Nteka, le boss américain, motema ya première dame Mama Zefa Vital. Joyeux anniversaire papa et vraiment bonne année, bonne année. Merci Koya Gobelisha, Mama Emily Nzemba, Mama Emily Nzemba, merci pa na yo. Toza en période de fête, quelques vœux pa bandeko oyo balandaka, bao balingaka yo, ekosala pe. Eza kaka bato balingaka Chiko Pululu, oyo balingaka vraiment Chiko, oyo nanoyoka Chiko anoboka bango trop vraiment, ekozala biso boparticipe te na contribution na ye, mpo anoboka mingi bato nakanga bakombo ya tomisani. Tomisani toki. Fifi Bolili. Fifi Bolili. Aziza ABC. Aziza ABC. Anoboka susu Lido Lema, garçon capable. Lido Lema, garçon capable. Famille Bikotele, famille Bikotele. Famille Bikotele. Anotangaka bakombo na bango mwa trop wana. Anoboka 5 personnes moko nde nabosani wana. Vraiment bobenga famille ou bien bobenganga soki bocontribue vraiment biso. Après wana, soki matanga eleki, tokokende pa Mosa Pulu na compte ya Congo America, po Chiko atravaille trop na Congo America TV. Donc Patrick Mbuya oyo aza mokonzi na biso wana, vraiment atindaki mpe déjà contribution na ye oyo tosala na organisation ya Chiko wana, compte ya Congo America, na baacteur nyonso baza na Congo America, balianza, bacuke, bamobikisi, Modero. Modero. Me babe bosala mpe nzembo mpona Chiko Pululu. Vraiment nzembo eza na studio na osika lelo nde bazosala clip nango, tosala clip nango, baextrait eza à partir ya 17 heures. 17 heures koko toza na temps, toza na studio. Donc eza à partir ya si possible totalaka. Vraiment Chiko azalaki chanteur, Chiko abanda oyemba. Il chantait très bien, aza na banzembo ya kitoko. Naza kotuna chaque jour: papa, yo obomaka album boye, obimisa album te ti sikoyo. Nzembo nayemba wana déplique nakuta ebima te. Mpe Chiko tonga tosala film moko ngai na ye, kombo nango Koko Pululu, anga azwe koko ya kizengi. Donc ingozala janvier eraté. Projet wana eraté. Projet raté. Mais so Koko Pululu d'abord, tovandi, todéveloppe Koko Pululu, ye biso mibale tozoseka lokwa na film yaya, ekozala nde somme Koko Pululu. Quand même bale bosali diwa bazoba. Bakizengi abengaki kizengi mpe kizengi alongwa kizengi, tolali na koseka. Tosala Koko Pululu, mais Koko Pululu eraté. Tongo tosala mpe maxi single le 15 janvier. Eraté lisusu. Nga na ye tobeti moko moko, tosali comédie musicale moko, donc Chiko eraté lisusu. Oh mon Dieu. Donc monstre, toperdre moto monene, vraiment monstre d'art, nabengaki monstre d'art na ntina nayebi mama na oloba. Chiko atikalaka na motema na biso. Donc nzembo wana vraiment baomonango, vraiment nayebi maloba oyo ando oloba mingi avaka ya suka, ando oloba loba trop na maloba oyo nabakisi, bayokango. Tosali ye mpe lundi déjà, tosala déjà hommage à Pololo, film na ye ya une heure de temps, ndenge ezala mpe kaka awa na ndako. Tozwi déjà garçon moko bakoincarne kola Pololo, mais azomeka yango comme ye te, mais azokoma ye vraiment. Tokoincarne yango, tosala yango une heure de temps, hommage à Chiko. Vraiment toperdre moto monene, toperdre moto monene, vraiment toperdre moto monene. Donc naokatisama mebele to adosolola ale Chiko, mais c'est la vie. Eza makambo eyaka. Merci. Merci bato nyonso balingaka biso, balingaka Congo Amerika oyo tozosala mosala biso, tokocontinue toujours Chiko ata mokolo moko te. Merci beaucoup. Voilà, je disais, les artistes et comédiens ont été reçus par la distinguée, la très distinguée Maman Olive Lembe, la mère qui est toujours à côté de ses enfants. Basololaki, ils ont échange de vœux, mais ils ont eu l'occasion de parler par rapport à la mort de l'artiste comédien Chico Pululu, comment va se passer les obsèques, les préparatifs, tout, tout, va tenir compte que lokola toza na période basala matanga yango après bafête. Donc corps ya Chiko Pululu ekobima na mois de janvier, juste après bafête, le programme ekozala annoncé. Merci à Maman Olive Lembe pour avoir soutenu les artistes et comédiens pendant. Toute cette année 2019, Maman Olive a été toujours aux côtés des artistes et comédiens. Merci à vous, merci à ba mécènes nyonso, baproducteur nyonso, bandeko nyonso basoutenir baartiste et comédien. Là, je pense à Fabrice Ntie Kalebos américain, je pense à Fiston Basende FP International et Cyril Arsène Moudabi. Merci à toi, merci Angèle Kinkila, merci beaucoup à Coco Demakio derrière nos caméras. On se retrouve donc très prochainement pour un nouveau numéro. Merci. Mama babipoto eza ya koyinda, botuni nga te. Bana poto, site ya sike ye. Kilongo TV, yoka Kilongo TV, bos'abonner ebele. Kichaka leri nyonso kichaka. Mopepa sika, tolingi mopepa kala te. Mikolo so olingi os'abonner, obeti kaka point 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 Kilongo TV, Kilongo TV. Bobeta be, bokoto be na YouTube, bobeta be Kilongo TV, mpo Kilongo TV bokomona maijani wana bakataka te. Ngonga nyonso bokomona maijani na Kilongo TV wana. Nouveau ne, kasi aza grand grand nani. Kilongo TV o, Kilongo TV o, Kilongo TV ezene moko ebotami, eza moke kasi avimba na kati. Kilongo TV, bokomona makambo ya minene minene minene, mpo ye asalaka bavi koleka bato nyonso. Kilongo TV, bijou, bye.